Bonjour, bonsoir, na bande konyoso ou bande kozela Teta TV na pesi ndo bonjour. Bonsoir esika so bozali, na za welcome na maboko na bino. Bo s'abonner, boko ta la page, boko ta la desite, boko sepela na masola kitoko o na memeli bino, boko ta la desite ata mukete. Na pesi bonsoir ebele, bonjour pas sponsor nanga officiel Maman Virginie. Poto pamba pamba de na lati boezai talaka poto pamba pamba na pese ba merci tike ezali na yeli no masola kitoko bokozala desite na partager mino li solo ya ndeko moko abengaki Teta TV ya ABC biso kobanga na ote s'abonner so dans li solo benga ba numéro na biso yango wana toko beta li solo na yo toko tikala kotanga kombo na yo te toko pesa même adresse siko zate biso to zora masolo wana to lata kango donc to comme ça ngolo kweza biso mtu to zo beta masolo wana okozala na odesi ata mukete okoka li solo de comment ka benga ki biso partager na biso li solo moko o eza ya pasi pe mawa mais nzambe kaka asunga parce que Jésus vient bientôt to lukelunga nzambe to tabana nzambe to bondela mingi pona ba foyer na biso pona bana na biso parce que to ebite lobby alors biso to zana ka pona kopesa ba conseil to zana ka pona kubongisa o nyaso ebebaki ndeko moko babotaka ye moko mobali na famille azalaka na bandeko ne ya basi misato na kadete na bango moko ya suka eyaki kosala ke nzamba lola apesaki makoki akendaki na mboka oyo tobengi poto aka komi na poto kuna sali makambu abali pe aboti bana atalabi na baleki na nga misato abasi o batikaya na kini na mama nane na koyo kobenga toyebika biso nyonso toponaka mwana oyo aza ya moke na famille nde azalaka na mwa ba chance ebele kwa nde ndeko wana abina benga kadete na biso alandanga na poto ka ndenge zalaka bolanda lisoloti bozolanda na yebika na minute oyo Denis chocolate afongoli penza mato azolanda po banda penza kozela azozela lobikana bokina lokondo na ngi nayo kayo esiko zali fonga mato landa vraiment ko bouger te ka ndenge zalaka ndeko na biso wana a déclarer bana na ye na papier na ye ka ndenge zalaka a déclarer rappeler leki na bango asuka loko aka ndeti mwana na ye a déclarer ye ke mwana na ngai ye kosala pe kaka Maman Virginie ye makambo nazoloba taka eka mikili pa pamba ende muta ko pesa ba sijo elengi a déclarer leki na ye wana ye alandi ye leki na ye tanga komi boyebi kaka bana baluba nde bakola mai takaka Olivier Lusamba ka ndenge azokende ka kwa mayebo ka ndenge zokola na zamba mwana ana tango akei ya moni grand frère na présenter mwasi na ye o kadete na biso o to déclarer ke mwana na biso donc aza lokola mwana na biso ya liboso kadete non problème ezate chérie kutu na sepeli taka bamboka poto ka bamboka libanga bamboka kayu ne bamboka kauka ko luka kaka marina yo ebika katikuna mobre ko luka ka bamboka kao mobali mwasa ko kene musala zongeni musala pa bika no ya baleki auta lakini te aye donc mama ndaku kwa imtotika na ndaku imtoko manager ka ndenge salaka grand frère akina ye musala mwasi pe abimi ake musala atikaka mwana wana ya leki na ye wana wa suka donc yaya kwa ya na bango comme on dit ya liboso atika na baleki na ye boyibika système apoto eza ce système neneti kuno lambaki nini kuna clever mo pondo lamba kuna izalaka te to aka système ndako koto bimi okangi porte nde sikoyo belle sœur na ye aibisi donc moi ça grand frère na yo amkola bengisaki abi me yo ozofanda ka boina ndaku fo moko boye pe okitaka na moi se kuna okiti mwana moi se kuna na park ndenge zalaka oki osaka na baleki na yo moi 40 minutes kaka bosuma mopepe comme ça pe bo matina ndaku talaka apele ki ndenge zaki na ye new cam kaka zo bandaka obanga ya soka zate na bima yo sa bien te asiminzela yaya pake nani yaya mwasi ya kepe musala tanga ke musala
l'équipe abi bon on ko apé maman ebisaki biso panda ko benga ka mama papa so ki kaka mwana bango liboso kaka abi ko apé maman baki faut moi 40 minutes makana so baleki azupe baleki moi 40 minutes bazuma mo pepe ka ndenge zalaka ba matina ndako ka bongo mais ko sala bandeko langa likambo apasi ya soni ya mawa grand frère oyo abima lokwa ndeti papa na ye na poto oya présenta mwasi na ye ke non mwana na biso liboso zwa kaka mwana biso liboso totala kaka mwana ndenge azokola kaka bino mo boyebi kaka mwana kaka mwasima mwana kaka soka leki kaka bolokwa Olivier Lusamba donc mutu fa baluka ka veut dire atala kaka la sima ndeka ezalaka en tout cas mwana betisaki papa donc grand frère mkolo donc papa na ye quoi abetisaki libako grand frère kamba muko mususu amandika kitika bona siba kitana bana basakani ba mati atali kaka abeti mwa kara deuxième fois muko mususu ayika bondo sakana matika troisième fois kata bala ba mati ba wamike kande bana bazaka mubulu ka lokwa ndeti ba Jovel Lusamba ba ngwana ka ba mataka bataka donc ba mubulu ka ndenge za bandeko na nga yo yebika kana yebika koto cleva zala zo yeba makamna olo bakande ba mibali bazala kaka donc ba énergie be na nzoto ba mataki damba ba kotela ba na salon leka linga ka mataka ka boya ya bende na sa kotane na garage akanga ye munoko sko lekela leki deni grand frère au problème ni na o mono kwa ndoto o mono kwa nini grand frère akanga ye munoko na garage grand frère akoti na jardin d'Eden akota jardin d'Eden na donc na ndenga jeté akota na jardin d'Eden donc alia na mbuma donc ale na ndenge moko na yebi ke non côté Livia Zali a comprendre côté la merveille azali alobaki atete na ozela masolo donc o comprendre déjà so komi déjà batuna so ba komi déjà balandi nyonso ya Teta TV ba komi déjà na lobby et si la raté sili tamba sili c'est comme ka kolekela leki bana mukolo na koma na ko rêver donc comme ko raisonner makami ben na mba moko ka ndenge zalaka grand frère abisi abi omoni makambo to salinga na yo omoni yango mukoloko meka kaka koyebisa mwasi nanga mukoloko meka kaka kobenga kaka mama na phone mama oyebi kutu ka ndenge zalaka mukolo wana oke komona kaka Jésus Christ na ba angelos oyoka bango na sango oyoka bango nde da Costa pasteur na nga nenga prêchaka père de la foi oke no komona bango mwana pe mukolo na sala mundo ko kanga te akangi na ye kanenge zalaka mwana komi na ye ko banga moya loba eloko ezate banda mukolo wana mwana koma na ye na problème a voicemail mwana koma raisonner makami be na mbala moko mwana soka ke classe akomane ka ko rêver akomane ko rêver teacher bi non bengi mwana ayebisa bi problème nini ele kalanda kuna bino yo za bien abino teacher na dalanga bien yo za bien po ba teacher batalaka ba mama neto tinda bana na classe ko saba jeté ko tia mwana mal à l'aise te po mwana soka ke na classe penda na ba ma réseau teacher ko tuna e tant teacher zo tuna akobenga yo tant akobenga mwana clair te boyebi kaka bamboko to za kaka mbila ko ya osila na yo osila na yo okozwa mo ba question ka ndenge zalaka okozwa penza ba question na odo Marina yeba oyebiti Marina yimoko kende ekolo mona o eleka na ekolo kande zalaka mwana obomba aobanga na grand frère alobaki soka meki akokufa mwana bomba neka secret sikoyo grand frère akomisaki jardin d'Eden loko andeti eloko moko ba jeko donc amoni pa bilanga soka madame akene musala bana ka basakani ndamba bwaki ba kuna na shamba mbala moko donc grand frère maka ukangaka eloko na munoko pour mwana kaka meka oganga te jardin d'Eden kaka donc fête no mo boyebi ka ba mboko toza malili donc fête grand frère komisa bilanga abanda mwana banda daki na 11 ati 14 ans grand frère mona pinda place na kolia yango wana bandeko nanga bino mo bozo yoka baladi nyonso ya Teta TV bozo landa ngai na minute opena bozo yoka Teta TV azoloba nini
bota déjà koyoka bo fongola matoi boyoka bien masolo na bino yango o na bongisela ki bino zeme kotaka te ekoti boyebika eloko wana ni mutu esisa masolo eloko wana ata na ba couple se bobongisaki yango te mpenza koyoka donc veut dire obi libumu na simbisa ngo pa voisin na sa nini Denise taka la chocolate ozoyoka yayo yango wana Viviane Moleka yomoko zoyebaka atalaka la patronne taka yo zemi kotaka te kote mwana komika ba malaise chicha tuni lisusu yo oza bien non nazalanga bien nananga bien chicha eloko ta yo oza bien te yo ana zemi chicha na zemi te nobobika ebe kon na biso soki mwa likambo salami pa mwana avayo parent oya ko intervenir au mwana kweki kuna donc veut dire ambila se oya ou bien mwana zoka ki akweki ka ndeti ka Brian Lusamba ka diamba ye penza donc ye penza ta mulaya ngweza ndena ko kwea ne penza bo babenga mino penza mino bolanda na clinique azawa na dana clinique babenga penza docteur a cheka mwana babite mwana na zemi batuni mwana esoko pesa so numéro mutu moko na ndako to ana posa to benga mama mwana ngo azwi numéro ya moi sa grand frère apesi apesi babengi yoki ngani mais mwana na bino azana zemi ana zemi moi sa grand frère pe afandika ne mwana uta classe te auti classe kokota kaka zokota kana na ndako kaka boy moi sa grand frère atuni yo ozana zemi nani bala moko mwana grand frère ebisaki mukolo komeka koloba ke nonga no tokota jardin d'Eden na koboma yo mwana bala moko abangi te mamoko tango kaka mwasa grand frère atuni ozana zemi ya nani ya papa donc ya papa veut dire balandine soit tete TV bozo kanga lisolo nanga bolanda ba sujet donc ya grand frère donc papa quoi pas zo ki lokwa mwana liboso ya papa moi sa grand frère lobaki lo côté asala ka action mon côté nenga ezalaka donc det ngati tete TV boy na yo kaka ke no na ozela kute na obimiso penza na libumu penzo lo bota penza vrija ka nenge zalaka madama poto penza nenge bauta penza kuna euta kuna te na munoko ka nenge zalaka bala moko mosa ngafa fanda ene calme do ba maîtrise ebele yango esenga bilo msu na vie ba maîtrise ebele donc ozalaka te ba paniquer lokwa ba clever et simba te donc faut dans la maîtrise nogite okoya kozanga nzoko ligolo ya likelele kwa ndenge zalaka enfin ne calme mobile pa kuti musala servi bien ba fandi ba koti na chambre ka ndenge zalaka ka so papa uti musala moi solo à 2 minutes na chambre salaka c'est bon mwana na pa otaka TV a boule ka ne ba koti na chambre bongo donc ke ko yinda donc veut dire tant bazo bima penza grand frère penza au monde ya minene afanda ka bo au monde penza grand frère moi sine bo ma pa poser ba oseka abi oninga na omona oyo nini ngala pesi rapport à ça l'action te eloko moko te ata grand frère eloko moko te ko sala ke non grand frère ABC ozala zemi tozo kinde na longola ozemi wana baki ba changer pays dans na pays otozali ba longoli pays otozali bakene problème mususu bakende ko changer bakende ko longola ezemi wana ka ndenge zalaka donc ba bimisa ezemi sko ko sala ke no ba longoli ezemi esili bazongi na bango na ndako grand frère patika na ye asimba ne pe petite akota ne pe jardin d'Eden souté atika donc ko beta ba ina ne pe asimba ke pete donc veut dire a jouer ka petika ndako ba comme so wa sa kota ne da jardin d'Eden donc atika na ye ko saka mkomsusu ka petika ndenge zalaka nde ba Olive Lusamba ka nde ba okola kwa mayebo nde na lo bataka bana ba lupa peta la tête penza bien penza mina mukie donc na bebela sima la sima grand frère aboaka ka misu talaka boy
beta penza petit kata guruma kenda ne lisu jardin d'Eden na jardin d'Eden wana kanangi kananga mususu ekotaka te ekoti ya mibali donc matrice moto donc veut dire yana bato mususu baoluka baokende penza boye bagrotesque penza tomona penza kanenge ezalaka penza meli penza ya bokoko esimbi te ake penza basokola donc petit penza kaka ya moko kaka nangi kananga epesimba mo réponse zeme ekotaka su te écoute mwana bandika mo ba mal à l'aise abandi kosanza banini abi o nini susu ekomelinga esubuye mwana akeye moko na hôpital atala penza boye vedi babike non ndongo za penza boye esi déjà esi ekotaki déjà ekotaki non trop c'est trop siko na minute o penza nga penza fona ke mona mbila po grand frère penza nga pe amoye te po nga na betela mwasi na eli solo mwasi na do vedi ba fanda penza ba solo na mo poser ba loba la mongo pe loko te donc c'est que penza pa amoye za te mona mona ngo siti pa banga akinda mona chicha na ye ayebisa chicha na ye chicha liboso na ye na zemi o remaka kaka wana nga frère na nga kutu achangeanga nga pays amema nga place moko boye balongola ngango and then siko lisusu veut dire kaka mususu ekoti lisusu grand frère na nga nayebi te boye na boye mwasi na ye ata banapesi barapport ya grand frère akipara te donc ekomosanga kobanga ekomosanga chicha donc kobanga mboka mopaya donc nayebi eloko te na ndeko te naka na grand frère na ngai na oncle na nga moko boye kutu tomona la penza mingi te po grand frère penza ngaka ba système ba ndaku kaka na ta famille te ka ndenge sala mo ba discipline moko boye mais donc ana zo comprendre chicha bi non taka na mboko yo yebika kabiso to fait na mboko bobi ke non na mboko yo parent telemina mwana na miso la police bo samba ma Denis Sakomi atakutonga na parla ka langue donc police akoyoka o mwana oloba nde yango wala nuka bobi kande zalaka balo mwana pesa explication ndenge bazalaka nena ndaku nde grand frère banda 11 abo eto et ko sala tangu bakendaki na chicha na la police bato pesa explication na miso la police po ba ndenge nini ya ko sala likambo yo grand frère penza zongela ngo sute da ba discipline mo pa grand frère ko bima kaka ba nga ba bima na chicha ba na la police ka bo grand frère pe na mwasi ba okota kaka même la police wana basambika ndenge zalaka bakateli bayebisi grand frère que non moni mwono ndongo moni eza ya suka otikala suku mona ete eza ya suka so dani kama koloba pona ye loba otikala mona ete donc au perdre déjà ka ndenge zalaka mona na bazwi grand frère eko sala que non azonginda bandeko na loba labino oyo nyoso to salaka efuta makana ana se awa tout se paye ici-bas. Mouta bisa ote, mouta kosa ote ke non, yo za yanki akufa yaki azalakate takaka. Yaki azalakate, Zambi azalaka juste. Yobol ba ke nzamba te ma muto suka mama ko lelaka te so nzamba zo contrôle na yo. Bangaka te taka yo, Aminata, Panusha, ozoyoka ko lelaka te ko ningana te mwana elaka. Grand frère qui nandaku, grand frère banda maladie, grand frère anda maladie, grand frère bandi ko bela, grand frère bandi ko bela, bakenda ko hospitalité, baki na hôpital, bakenda ka bwe 2 jours kanangi kananga, grand frère atika biso akina na mboka tata Nzambe. Et ko sala pe mwana esika bakenda na ye wana de ba séparer na grand frère. Mwana wana abota mwana ya grand frère ozemi wana mibala zo apart o balongola abota mwana na pa mobali mobimba grand frère ko longola te ko badisa te donc tina lo bala bino boy mama na bango kutu na Kongo kutu ayeba kata makambu te po mwana na kutu tata na numéro mama bango te donc o ne se likara mboka o tozali donc mama na bango kutu ayeba kutu te loko moko tel solo ndenge nini kuna numéro ya téléphone taka mwa muke yo landele ba phone so alika mo benga grand frère o grand frère ko saka biso mama kena biso tozambi to ebite grand frère ayeko kufa mwana wana pe kuna sika bakendaki na ye na mwana na bota azwa na ye pe mutu mususu abota eba na misatu na mwana wana 4 yeko sala ke note mobile wana pa habite to fa na mingi ngefona ke mona ba parents na yo tarakaka ne to fani na yo non faut l'exanga ba parents na yo fona swana bango ka ndenge zalaka na futa mo pa kwa leta ka ndenge zalaka
mwana pe abombelaka chéri na ye te bandeko bokosaka makambo te na mabala tofandi soko oza na likambo yaya so olongola ata bazeme ebele na vie yebisa mobali na yo yebisa mwasi na yo papa mama bolobalaka baverité po eloko mosusu ebobomi mokoleko eyebana donc ezalaka mwa pito pale ozoyokana so bato mosusu baningi batya mwa basongisongi mwa bapilipili mais soki dabi no bosololaka ekomi nango dali yo to ekomaka mwa fresh na mato esoko obombaki yango soko moninga découvrir yango nde ekomaka mabe mais soki nayebaki na ngango naosaka fucheke naosaka fucheke na okipe yango vraiment te ye mpenza abombaki na ye te ayebisa ye mobali na ye ke non moninga vi na nga grand frère na nga abebisa vi na nga mwana okutu na bota na grand frère na nga etu meka mpe koyebisa mobali na ye ekosala ke non mobali asko na posa mona famille na ye famille ya fille po asolola futa mwa pakwa mabele babengi boye numéro esone batala boye yeko mwana okanzaka grand frère moto oyamba telefone talaka boye oncle na bango wana onayebisi bino onayebisaki bino wana azalaka mais grand frère nde osengisa bango mpenza te abia ndeko toza boye tokufela déjà grand frère banda kala esa kufi kutu boye na boye ya solo ezalaka pasi ezalaka likama makila nde balobaka kaka singa famille elembaka mikatanaka te donc na bafamille moko boye epesaka mwa conseil kaka kokendaka pa milai te donc conseil kaka esalaka mwa c'est bon po elembaka nango kaka me ekatanaka te mwana na okai mwa pasi antake grand frère na ye mpe donc ezaka likama makila aokai mwa pasi chou ezalaki te akufi bon liwe eza nzela moto nyonso ayebise bon encore nde naza mpe boye nazwi mwa chéri moko boye nazwi azolinga balanga mwa paka mabele ka nde ezalaka likambo te yaka na ye akozala welcome boye na boye chéri aokala bitokeni azwi bana nyonso na abota na chéri wana no abotaki na grand frère na ndeko likambo mawa mpe ya soni donc tosalalaka mabe te na vie po towana mokila tata yawe tala kaka tata nzambe nde mokolo masolo biso na se ye likolo na ba angelos mazo contrôler na se mwasa grand frère afandaki ya tititika ya matanga ka ndenge ezalaka grand frère akufi kokota ka bazokota mwana wana bota na grand frère mobimba donc veut dire lokwa ka famille Lusamba kozwa jovial Brian Nisi Splendeur talaka bana wana donc atolobi te okokena bango mpenza kote bato baza ebele babungi mpenza donc ozomona kena baosimba mpenza na loboko bazoya na bango pa Riki Lusamba donc mokolo na bango kande ezalaka bataka mwana kuti mamoko mwasi wana mwasi agafa bantu kolela bantu kolela kwa matanga problème bantu to calmer donc mwana oyo non mwana nabi non ça va oh mwana tobota na grand frère boy na boy menele no mobile nanga aninga futa ndo senga basoreka ndenge ezalaka donc to limbisa kaka talaka Jésus akufa na croix po limbisa biso masumu na biso bongo biso bato mokili yango to sala na mabete ndeko o azo senga ba conseil mama Denise yango wana ti nzungu ngwani fungwami la merveille yango wana la page bo s'abonner po masolo kitoko za bo sepela aosenga siko conseil aotuna asala nini alimbisa moi sa grand frère ou bien atika mwana oyo abota na grand frère atikela moi sa grand frère Tony na osenga conseil donc téléphone eza ya kufungwama donc bible pasuki numéro na biso téléphone eza wana bo s'abonner bo benga Teta TV madame boromona donc masolo kitoko à la page naza welcome na maboko na bino bino boza welcome na maboko na ngai merci beaucoup nzamba lola pambola nzamba lola donc moni veut dire donc tant tozoloba bobo sala kapinza tata ya wete